merci Nabino Nyonso. Oh Bolanda Sandra la Grande. Na micro na ye, pe na plateau na ye, ya Sandra la Grande News. Nzamba lola bate la bino. Oyo ndeko na bino nde na loba kaboleka. Mbangu te, po mbangu pema. Bo s'abonner, bo like, bo commenter et ko sala ba bien makasi. Po makambo oyo tozoloba awa eza likambo oyo ezosala mutu nyonso pasi na yango bomoni nga nazanga moko te nazana papa na biso awa nga nayebi ye mais eza na bato mosusu bayebi ye te na pesa ye nzela a se présenter devant bino ba abonné na ngai ya Sandra la Grande News na bato nyonso oyo nyonso balinga mboka poto ni tolobela makamba mboka mbote papa. Merci mbote maman nangai maman Sandra la Grande News donc nga na li combattant résistant qui a mes membres ya Congo ya Sika. Ndenge alobi azali membre ya Congo ya Sika tolingi to solola pe kaka ye alobi Congo ya Sika mais na kati ya Congo ango toomona na mama Sika te po eza kaka toujours ya kobeba Congo ya Sika po na nini po est-ce que na Congo toomona mama Sika te est-ce que mama Sika ezali. Merci maman Sandra na kopesa na suma loba to loba Congo ya Sika parce que Congo wana ezana donc ba bebisi mboka na ndenge ya makambo ya mabe mais kufa ndetende tsuno borobaki mboka kufa te mboka ezali mboka ezande na koma faut ba la musonto to la musonto ba Congo ya Sika mamuno seza ya Sika bato bano kufa pa bate bato ba kozanga maite ba kozanga kurate classe malongo kozala nzela malongo kozala donc mboka faut bota na Sika mamuno seza ya Sika eza kwa mutu soka kena lo somo de la baka abota mi wa komi mwana ya Sika na donc sensu wana. OK merci boyoki papa na biso lobi Congo ya Sika tolito solo la mwa muke na yebi ke mutu nyonso moni yango pe mutu nyonso aza choqué na problème oyo na mbeba o na mawa oyo na malheur oyo ekweli biso na kati ya matadi kibala omonaki yango papa pona yango sikoyo etanke bino balobeli ya mboka olobi nini. Merci maman Sandra la pesa na loba ezali na pasi na mawana pasi na motema na bolila donc pour nous omaloba na pesi so ba mes condoléances na ngai sincère condoléances na mabota na surtout oyo kufelaki oyo bakufeli baboti na bango moboti ya tiki ndako na ye mpona koluka mpona bale surtout na témoignage mo choquant oyo esalaka pasi azolikisanga ya mwana wana alobi ke mama nalakisaki na 4h30 apesi ye 800 francs lobi somba mapa bomela ti na baleki na yo yabi mama bon soki biloko kolia bitile biloko kolia na 13h oyo nanga na wenze bongo ya kozwa biloko kolia na 6h baye kobenga bango mama na bango akufi tala siko mwana wana alingaka lia akozwa biloko na 13h siko mama akufi donc eza pasi mingi mama ndenge tozomona bato nyonso bakufa mais pasi nyonso tu wana ezali mpona nini l'état n'existe vraiment pas l'état n'existe pas eloba tuke wana ndeko na bote tu eloba pasteur ekufa so toyei na l'état ya malonga bandeko nyonso bakoki kokufa bongo te mpo l'état mosala na ye ezali koanticipe mpe koprévoir mpona makama eyela bato te makama ezola bato te. Mais na yango na yokaki ke l'état apekisa déjà bateka place wana pona singa wana ya courant est-ce que wana pesaka faute à l'état ou bien eza peso faute na biso moko bato yoka te biso moko sous peuple. Merci mingi maman Sandra ezali faute ya l'état toujours tala bamboko tovandi na par exemple pas ton mboko tovandi toza na ville ya Aker l'état aza na mbeko na tovanda ville ya Aker na ndimi yo ko kozala otelema tovanda na boye oke no tonga ndako tala kaiza place wana to na pene ngo tonga ko no cheloko o tonga ko mais l'état ya olongo ti pour l'état so ka pexer loko so be uti pour monter l'état na makasi azalité na ko pesa exemple ngo mama ta ko kola na kisasa wana biso tunga ali mwana barombo o no so mwana barombo ko na ngai biso azaka na époque wana tozaka na raika na biso na barombo na bokasa wana pas être qui ta mundo so ali fanya biso na fanya bon tu as bien bokasa la venue principale pour biso c'est la bo ezala papa na biso donc so tu musala ça c'est 17h fois côté 18h ko katara ite ba bandi bazalaka ya kosakana te mama ya kosakana te nazaka na image na tumelo mobutu sa déplacer en personne akita na zoro exercice na presque zolo azo vélo aya na vélo tina maison communale so ya barungu atelema pesa discours abi mama papa mwana mukele mukolo ya barungu no so na yebi pona yebi pena pona bino vous avez empêché peuple
mutu ala atambola te abaluka te kopesa na nga mokongo awa mama soko oza na bana ozala ntongo kanga mwana no moto akoleka leta na makasi aza te akopesa mobeko mama oyo bayokaka te oyo baza na besolo bana kini bayebi babimisa bato na libulu na mpo na biso na bokasa wana bato banofana tala babandi babima na basi na bana sa babulu na matela bakanga banaso na mobulu bakenda tilolo mosusu bazonga te tomona mpe bango te bato yango batongela bango bandako le babimisi bango bien bakende mpe bango eparpi bakangaki bango banofana moni libulu ya mai nde mai ebimaka na sinzoka te siko mai eleka te kauka ale bango bafanda siko na se bayaki babandi nde na basi bana basi babandaki koadefe na ntango wana kovele kobotya bango bazemi lete tie bango boko mpona pesa bango discipline mpona kozonga likambo lobi ezali foti nyonso ya leta mpona apekisa bango ntango leta apekisaki bango ntango bango bayokaki te leta asalaki nini ndenge tozali na kati ya bamboka poto nde tovanda par exemple mpo tovanda totambola na mbeko tomama balobi na oke soki okatisi fe rouge soki otie motu makasi okatisi so bakangi yo ofuta amande ya 30 euro babi na soko mati na bisi soko ofuti ete demande awa na akende soko omati na bisi ofuti te so bakangi ofuta 60 euro mpo bapekisaki yo te lokoyo ofraude bisi yango bafuti amande te so leta na osali en plus bamama na batekaka wana bafutaka bataxe chaque jour leta bike bato napekisa mpona nini okozwa bataxe na bango so leta bi awa leta bato baboyakisa nde obukana te mamaza na monene bato baboyaki bamarcha awa leta semposa abuka te abuka za luti bon so pa basa bona matali bala atie bato nyonso bato bakoteka po eza irresponsabilité donc l'état n'existe pas l'état akibani so bato te azokipe makambo oyo etali ye bato bakufa bango banyama et puis eza grave moteur mama bato bakufa na 24 heures bato bakufa eza bamama na biso basi babotaka biso babokola biso parce que so bobomi po bokozwa mobali moko na ndenge ete botuki mobali moko na mboka botieke bon 2 mibali bopesi bango ta basi 10 bana babotama ebele kasi botiki bobomi 10 basi botiki 2 mibali na botiki to 2 basi na 10 mibali babotama nani donc bozoyebi eza bango ndire complot moko boye ondire eloko moko boye donc eza des sociétés à l'état pas est-ce eza société à l'état na l'état n'existe pas l'état ezali te eza mpasi mingi yango so tozokende makambo yango tobenga pepe congolais tolela politi fo totelema tolamuka po biso tokoki kozala jamais bacomptable tokontaka bibembe so bato bakufi baleli lo émotion tolobilobi après lobi tobosani bakufi susu donc bato bazokufa partout na ndenge tu na dungu lisusu bato bakufaki lisusu donc kuna lisusu foti mpe kaka susu ya leta lisusu oui maman ezali toujours faute à l'état parce que l'état azali na mission mpe devoir ya kobatela bato na biloko na bango basituane babia na bango soki l'état alongo na place omonde tovandi neti na mboko mama napesa exemple ya mboko parce que bamboka tomona ndenge l'état ali awa kovanda awa nde totambolaka awa moto akoya takotaka bomo boye non bamama wana bayi badeplace babenga badeplace interne bato bayaka na kati ya mboka yango na congo mais ndenge baboma bato badeplasaki bakiotia bango na ka moko boye babomani bango na ka oyo bakalaki kobomba bango kana bazali na donc nde balobi 5 minutes na police eyaka police aya na nsima baboma bato awa babomisi 56 personnes donc ti bato bazokanga bazokasiko bato baoboma bato bango bapolice mpe babandi mpo place bapolice bazali bato bayeba ye koboma bato seke bango bapolice babomi bango ezali donc ezali complicité ya bato oyo bazala kati ya mboka na kati ya armée na kati ya police bango to baba complice parce que monde olobi na ngai baza bapolicier congolais ou bien bazali barwandais bazali barwandais baougandais baburundais bayaka mpona babomaka bato bapwani mpo bakima so bato bakimi bango batikali na mboka ntango batikala na mboka bakomi neti mboka na bango moni bino ti bokimi ti ntango bango batikala ekomi lokola mboka na bango plan na bango yango wana oyo yango mpe tobengeli bato bango balebisi 18 mpona makambo wana donc babengango impération ethnique balongoli bino badeplace bino apres baremplace bato bango bato mosusu bi baremplace banga batuti nde baremplace bango wana bazoremplace bango bazokufa yango pepe kongona fo totelema mpo totika makambo mpo makambo oyo soki tokei kaka na jeune na bango oyo bazopema biso tokende baélection ekosimba te baélection ekolibere jamais congo eza na occupation ezali na maboko ya hippolyte kana mbele joseph kabila atie lelo anome deja motu na ye parte na ye chilombo aza wana félix oyo bobengaka atie ye wana Félix ye moko ayebisaka biso na bana biso boye te kanambe alingi asala ala Poutine nde Poutine asalaki atie meredef ye akangi na maboko apres akozonga azoluka moto akochauffele chaise apres 5 ans kozonga donc nzonga nde moto yango azalaki ye moko alobaka patin oluka patin yango boyoka bato baloko foyelano bapatin patin mo ya patin wana ebima na monoko atino yo moko donc ye moko nde patin ya barwandais na ye eloko moko ezela te
élection mpe ozala te donc totika jamais kotika bandeko nyonso bakufaka na miso na biso bongo toza peuple fo tolakisa na fasi ya mobuke toza peuple sikoyo yango wana mpenza ezosala mpasi boyoki nde ndeko na biso alobi bozoka ndenge papa na biso aloba ça fait mal bandeko na biso bazokufa mingi mpasi mikolo nyonso na mboka ezobakisama se kobakisama papa na biso kilame papa na biso kilame olobi ke yo oza combattant no mais bino bobandaki kobunda po mwana ya mboka avanda ngo te banda bunda po mwana ya mboka avanda mopaya akende mais sikoyo nazomona ezoyinda kaka se koyinda donc ekomi sikoyo neti compliqué po bolingaki mwana mboka avanda mwana mboka nga avandi bozondima ye kaka te bozoyindisa se koyindisa wana pe balobi na nga natuna bino yango nano nikozinga kuvu ingeta alobi na nga natuna yango na Moïse de Jésus mpona nini ti lelo eza kaka sekelakisi mpeke biso moko mpe lisusu mpo mopaya asakei sikoyo sekelasi biso moko mpe lisusu toza mpe na faute donc eza ndeni likambo wana nasekisi na sika moke mama kande olobi tolobaki mwana mboka akota me mwana mboka ya traître te mwana mboka ya patriote oyo akolinga mboka na kotraye mboka ne te oyo akobomisa peuple ne te akokaba mabele te akokaba richesse ne te neti tshilombo yai mpona akabi richesse na biso akabi mabele nyonso akobomisa na biso toyei mwana mboka bon te mwana mboka nde oyo toyei mwana mboka ya solo oyo azala patriote azala na susi ya mboka na ye ya kokabola biso kokabola na banguna bayini wana ezalaki sikoyo neti mwana mboka nini obili bolingaki te biso mwana mboka azalaki todefiniraki te ke mwana mboka tel to tel te mpo balobaki mpe ke papa na biso Fayulu ye nde fala vanda donc ye nde mfala vanda na kiti sikoyo na minute oyo baoloba mpe ke ye mpe aza mpe mwana mboka te soki avanda boningo yele mpe kasolumbe wana te omonte oyo mnake mwana mboka oyo nga bomonaki boyebi papa na ye boyebi mama na ye nde baloba de père et de mère sikoyo mpona nini ti lelo ezoyinda kaka donc yango wana batindanga bina natuna eloko wana nabetela yango se te mpe komona komba yango ekoma mpe ya kokabwana donc bato mosusu bandima na bango eloko wana mpo bayaki babunda mpo mwana mboka avanda ntango mwana mboka avandi basali nini bapesi nango mokongo mpo eloko baya kobundela yango wana bino siko oyo botikali bato mosusu bazomona bino ke neti booluka bino kaka makambo bamisusu ekoma neti commerce na bango yango bozolinga otika yango te mpo eza neti commerce na bino ekokufa mpo eloko boyelaki komba yango wana si ekokisami esili botalama mosusu donc baomona bino neti mwa bambrouillère mobo yango eloko ngai balobai na nga natuna bino mpe bato bayeba ezalaka kaka nini yango ti lelo eyindaka kaka. Merci mon maman Sandra la Grande News TV. Donc tolobaki mwana mboka avanda tolobaki changement vrai changement pénal nde bango babenga yango alternative soki na posa alternative mais alternative oyo akoya mpona nini mpona kolongola Congo na gouffre na kati ya libulu oyo mpona place mboka na biso ezindi mais mwana mboka te ke ya oyo aya mpona kobomisa mboka kobomisa peuple na bango bato tobunda ye na bango bana ye kochange bakeki na bango baorgete parce que bitumba oyo tobundaka biso tobunda neti ngai personnellement nabunda avec conviction mpo motu fo yebaka eloko nini olingi kosala na mokili komba bitumba oyo tobandaki kobunda na bandeko mosusu na biso nyonso tu bitumba nyonso yaki yango wana te bitumba nyonso yaki ke tobunda mpona Congo longwa bamama nyonso na este batika koviole bango bamama nyonso na este balongwa so badepression interne te batika kobowa bango bandeko nyonso na kisasa bazwa courant ya bien bazwa mai ya bien bazala na sécurité mpona mama ya sécurité ezaka na courant te nalandaki namonaki na mois de janvier so ba le 26 baviola mwana moko boye ya 12 ans akendaki église moto aviole soi-disant entre guillemets pasteur na bango l'église 3 personnes baviola ye mwana na 12 ans vous imaginez po tomonaka neti na este te partout na kisasa eza na sécurité kisasa ekoma lelo moto soki otambola soki 20 heures ebeti 22 heures soki ozongi ndako te lalaka mpa ozali kisasa yango wana tolingaki te tolingi kisasa mwana mboka me
mon amour patriote bien or me mamboka na bien na face à mon kili là ko sacrifier peuple inter pour ça peuple inter bango ba yaki wana to ye Félix on a tulo pas ba comprendre raté tulo moto bona ni mitumba to vana Félix to vana masamba to melana pe to lia to mela to vana ndepe to bana ko bunda mitumba ndo to bana ko loba yango to mango salité on a tiré l'image de Suka to zana devant en 2012 to kena ka l'Union européenne parce to kenda tellement na ya uta musala à partir voiture de Akiti ayewa ndoteni il faut que côté mémoire l'Union européenne pour to bana ko réclamer victoire il y a élection ya papa Etienne Tshisekedi et papa nae après to terminer l'Union européenne pour to côté mémoire pas besoin de maman to linga ka élection tie ata papa Etienne Tshisekedi pour la kende wala na 2011 to vanda na to so la ngane ata mbemba ote bana botika na kende na nzela oyo na ko libérer mboka to yeba to temana Félix abet ko foto sala makasi to libérer mboka te Rwanda oyo ya politique kanambe oyo asa imposteur so to libérer mboka to tikele ba mboka ikozala mo ape milelo ta place to komido asa contredire maloba oyo moko alobaki pour la mutuna ndo yoga ya Martin Fayulu oui pour dire que ba élection te mais ba ba sa élection donc to bunda toujours pas ngo sa elongo na bongo to bunda pour la peuple national na Congo atelema bino parce que mon peuple tout va adopter ba les peuple bino na poto bolinga ka tesko bolingi nini bona poto za na contradiction na bango te donc bino bolinga élection te biso bino ke na banzela élection ko ko za libérer te bon tout à la bino bango pene Martin Fayulu na kene qui selon ba résultat ba ba pesa ki na ba élection Martin Fayulu nous a gagné qui est pour 70% parce que ba mindele moko Jean-Yves Le Drian ministre des Affaires étrangères français le voyant à la télévision c'est Fayulu qui a gagné les élections vous avez des résultats dans un matière là bureau peut te contacter même c'est ce qui fait nous gagner l'élection mais le quoi va arranger de manière africaine faut le pisser de balaba la tête pour défendre la victoire non et on minde bandi makiango donc ils ont dit pour na bongo mais to ningi ne muto ya sana souci ya mboka mama mungu papa de temps ba lumba parce que mutaka lumba akufana 36 ans aje na mwana nafanya ko mukolo vena yekuta musika uzomona donc aje mwana asiko liboso presque ya moi c'est le bakarate mazana anje wana aje lumba kufela uzomona siko mais tika banane atiki mo c'est pour la société mboka ba ko ba pas pas la mboka na ye mboka to ko to monte mama so mboka ki to kila mboka société to bunda pour la jalousie to bunda pour la sentiment to zo ba mamba le 17 le 18 to tika banda na biso na mbongo mutu te na mbongo na biso moko to futa transport biso moko na ba malilo ezo so na bana na batata na batama ba maladi mais eza ba sacrifice ba énergie na biso moko to ke pour na mboka na biso yango to ke yo lelo mama Sandra la grande News TV au pesi biso etando na yo to bisita eloko moko te pour la ka souci en mboka na souci mo nso to ba yeba lo ba bonne na abe fo ni mama Sandra salite na kata bitumbo mama Sandra fo la osala azo biso la matos biloko tu eza mbongo mama mutu nzo chapo nini pona bolingo ya mboka pona pasi mboka bike mboka na mafoza na befonga pe lobi na sala be ba comprendre kate to ndaki mona mboka sikoyo bolingi suni me mona mboka to bobisa pe bana mboka msozo bango peut être parce que bazo bango tout le monde bango mana donc tout ça jaloux mon doté tout ça du coup mon doté tout ça jaloux pour na Congo moi so benga na ça aîné pour na Congo taba en le kunya oui na oui na ça le kunya pour na munyo ka ba Congo na ça jaloux pour ka ba Congo ba pa ya moi jalousie mais à part ça donc jamais tout ça jaloux mon doté to terminer pour na tumbo to bundaki autre linga qui non changement monité pour bunda tout ce changement donc les changements sera pour bientôt et nous commençons à libérer. Merci papa Nangai. Toneto na beta somo c'était na monaki héritier watanabe aye balobi ke ndenge zabongo baye na papa na biso kamere baye na papa na biso kamere do yem ta salima mwana nyonso pona héritier watanabe ya robeta po héritier watanabe ana mbongo te oya komemela bato wana nyonso sikoyo eloko monga na mona na komba normalement batusko mona baso ina héritier watanabe baso ina neti ba sœur na biso ba Chris Nchora mais mutu oya pesi bango mbongo azape awa mutu mo azo kipete pe mutu ngo soi-disant abimaki prison donc azali na liberté provisoire mais aza déjà awa. Est-ce qu'il y a solo azapena awa ou bien azonga na prison ou bien ba loba kaka pona nini uzalaka ba combattant pona nini bozala o ezami tuna ba pesa inga pona nini bozalaka
il fallait botelemelaka bato o bazopesa mbongo et pas ba musicien. Mais bino bozo préféré kotelemela ba musicien. Mais muto azopesa mbongo bozo tikae. C'est que bozo ba péré bozo tala côté les plus pété. Il y a ba musicien bozo banga siko côté kuna ya très fort. Ya ngone loko batinda inga na tuna donc na otala mituna na awa pona nini bosalaka bongo bozo telemela ba musicien pour le balobai le quoi na zui combattant na tuna eloko wana pona nini botelemela ba musicien oh bale mbonga mboka oh mokonzi bo mtasali bo oh abwaki mokonzi bo oh nini bo siko bango mo ba mikonzi ngo botelemela bango mingi te soka ye kimia avant de kimia net na minute yo batu ba ini héritier watanabi batu ba ini ba musicien oh bona boy mais muto apesi bango mbongo pe azalia maintenant to monite mutu atelemela oh caméra azalia oh to boma oh to sala kaka ba musicien pona nini po bango ba sala cop na bango ndenge pe ba matabo bina musala ba misusu bazo bamisu basala ba formation ya ba misala kili bango pe ba musicien ba lire na musique mais bino hôtel melika bango etant que bandeko na bido do yango na pe to lingi to kotsa pesa moko pe ya mituna o ba pesa ngana tuna po soki na tuni yango te e ko za malamu te. Merci mi maman Sandra la Grande News TV ando tuni net biso ba musicien de Lubiana en tout cas bango va côté le plus peut-être Omonte na kati te za distraction po mutu oyo azwi mbongo apesi bango ataneti yo nongo za mon papa nanga soki mutu mo lobi ke na sepela na musano zwa oyo obo yango te mais mutu azopesa po mbongo wana za mbongo mboka yende mutu foko telemela omoni donc to de cannabis ngaka na bongisa place wana po oza na précision. Merci mingi maman. Vraiment, on peut savoir que pays donc c'est un espace pour la Mboka toujours Congo. Biso, mon musicien, tout d'abord, tout le monde a monté. Qui vont les plus peut-être. Ma musicien va avoir une idée d'opinion. Mon musicien, ne pas aller voir mon musicien, mon rappeur, comme on est qui va sur d'addiction à a interpellé ma musicien congolais. So parce que rôle la musicien, ça a rôle à mon aîné. Mon papa Emma, à ce moment là. Esclavagisme, esclave, tu te dis esclave. Tant que tu es Mandela, tu es en prison. Pour la liberté, moi en Afrique, pour la liberté, pour la Mandela, Abima, mais dans le monde, pour la bâtie, partout dans le monde, pourquoi? Pour les Américains, ils ont la Kidib, Alpha Blondie, Michael Jackson, et World War pour la guerre en Somalie, pour sensibiliser le monde. Voilà Bango. Et puis, Michel Baza, Tozi Kofi, Tatara Bango, Tozi Julien Piana, Tozi Wera. Tozi Pechana Fali, Tozi Pechana Fere, To Elicho Wakana, mais la soba Sangani, Bayemi Penanzi va dénoncer, va violer les Karakoba, va violer Bassi Maman. Nous qui le tapons dans la banque. Là, tu connais pas pour besoin d'idée d'opinion, il faut sensibiliser Mboka Boloba. Alpha Blondie, maman, Azali ivoirien, mais panafricaniste, Aza africain. Alpha Blondie, à quel moment il a concert en France, l'État de France, à tellement va dans concert, à 1 minute de silence. Pour une minute de silence pour le Congo. 6 millions de morts sur tout beaucoup. Mais je laisse ese message passé. À quel festival a montré en Suisse, dans les nations, tu es allé carrément à Genève. À quelle nation, avant ma nation concert à 5 minutes de silence. Il faut total regarde le Congo. Ceux qui sont morts au Congo, ceux qui sont en train de mourir au Congo, ce n'est pas des animaux, c'est des humains. Il faut regarder ce qui se passe au Congo. Ce n'est pas normal, 6 millions de morts. Alors, bon, pas 6 000 morts, pas 6 millions, mais 6 millions de morts. Afa bandu sikoza ivoirien mazo bya mamba Congo iso yoka to Kofi to Richo wa Kanambe to Feli to Fali bango tout de bazana na so bya mamba Congo so bya bango a politique le biguna to mona jibe akoza mbongo na biro so asala ni mambo mafutaki ya nini lo biguna to mona dali fait de gola ye na Rwanda criminel Rwanda ambassadeur Karega lobi kuna moni ko phénomène na nini ya PPRD acha mikola ko bien FDC donc bossa politique mais bon be lango de takara bango mais pour na côté ba politicien o tout ça ba politicien na to ça ta mission mo côté ke ngo donda beta mabuka mani na gadi no ra Paris che ko to donda beta mara londre atika mutakala kamera to na nene tibina Paris to boto na ba fande kamera to ta ndaza na Paris ba kana ko loke
combattant bakendaki mais adresse à biso lokuta mais tozo lokuta toujours te bapesa la ton tokende na colonel Ross ti na ndako na Bruxelles donc bango to contrôler bango ba ya sous au moins to bakaki aya azali mais wa ezala kwa la pototi place biso to sala émission siko sika ya maman Martina sœur nanga sœur Martine grande sœur propre donc ici là le soir pour maman mbote na maman Martine mbote sur la petite nangai petit nangambo le soldat en tout cas mbote courage petit on est ensemble place outil ezali nzamba bateli donc tous en kinga nzamba osunga biso non maman pour loba ezali to ba na mututi place wali ebimbo ka poto to vandaka mundako ya ko kisasa te omona kini ndako ya ko ba somona ya kota le pangwa na poto so mutu pa munjo koti ne mele mutaibite voisin ko to yeba tete ezali ko bango ba tambola ka teli bema tete to ba bango tete luka bango ba tambola ka na bomba ba basadikizaka soit tala tapelika mwasi asa no sali batima maquillage pona baye baye so aye pena longine boy atambola Andre Kimbuta banako ya awa na vida yake no bazakare banako ya awa na vida yake tanga sala na se mission na ye izaka fever izaka na bar moza le bonsoir seben zakara no ya belle fana yake na mais le roi ya susté so bi zakara obanga ki so na ye dans un ambiska donc arobeta batapasi ba robeta ye donc tous les combattants quand on a mission ba mission to terminer parce que ba pantande sango ba yebisa mokili makamuni ezo leka na mboka na bango pa batata regard ndenge ba media makeba basalaka pona fuditi ndenge ba lekeli basalaka ndenge ser wana mama na ka bien akufa pe na podium ndenge mana oyemba ndenge mokili na mokili ba doit sensibiliser que se passe ça pona ba batata regard batala aba mission le ba na Congo mais bango so le bibongo te boninga biso te boza jeune na bango le côté parce que so bazali bazana biso ne to comme ça bango so na ba biso parce que tant que on compte à concert et on bon basala na bango so biso ko na biso te producteur wa BTT ba biso wa to bana ko ba concert ba mission de même biso bango ba jimi ba we na bango tout ba profite yeba to vana te mena to lire mais to mona que et coquille parce que mboka zo kende surtout qu'il y a la distraction ba to ils allégeaient pas l'état à comprendre bango on utiliser la mission sur ba rwandais tout ça la formation tout na travers ambassadeur ya Rwanda wana yem tazola ki pepe choto na ndenge na Lyon kuna Fabregas tazola ki visa ambassadeur ya Rwanda wana yem tazola vérité bango to tazola bango parce que bani musique zo na poto pour la distraction so to bani ko bino to benga congolais bière basi na masanga so to bani ko bina pour occuper so bango te ndo to tika ko bina to occuper bango yango pena pesa bango te mapasi yango bazoni ko bango sala tout ndenge pe moni bayambi petona nete sile so tuna mituna na bayamba ki badaju me degis ndenge so ko te yango penza lo ba yango na koti pona na koti na mama musique po na monezo yinda donc bazo traiter président était que complexé donc on mone complexé donc neti aza complexé ya daju na ya na maître Gims po batu babeta musique bazawana batu ba tambusa musique ti lelo na bakiba na bawapi net baloko akanza net ba papa na biso oyo nani net ba papa na biso ni boma net ba papa na biso ba samangwana net ba Koffi Olomide baza wana ba fali baza wana mais ba monika ke président apesi kaka passeport diplomatique passeport diplomate et pas ya ba dachuka na ya na yi donc bazolo baki président azali complexé donc complexe neta banana est-ce que président nga zawana akokota complexe bana wana bazaneti bana oya moni bango kokola donc eloko yo po moni ngo bongo to ndengeni merci mama pesa maba bango moni batunde baso comprendre te eloko wana isala wana ezali ni ayebi ke ba mission wana tout na poto bara pesa espace à les resate so batamani ba place ba ba bita ba ayebi ke petona daju na ya na mettre Gims bazana na poto batambole mission ba pesa moni eza mission pour la conseil zonga na poto ayebi ke ba petona na France ba petona ba oya ba koloba ba kosonda sola ba kota kota na bino ba beaucoup plus avantage ke ba mission kin et moi pesa passeport diplomatique pour ça la mission objectif faire la mission na Rwanda ba ronde ba charger l'équipe porte-parole na bango Chilombo yango apesi bango wana po bango baya ba plaider bila makasi basa l'effort monsieur saka objectif ya moko musique nezo na poto yango ba conférence bango ba mekana no so ba ko zo msabana biki ba ko bango te parce que muto zo sa musique na poto azate so bango musique zo na poto na
2085. Mais balobi que musique ezozonga na poto te eza mpe mpona bakombata te eza mpona malade mposo malade esili okokeba sikoso musique ezongi bosuka ata te musique na poto eza mpona malade te conseil mona moni epetionaka so maître gims abeti so na toulouse je crois abetaki l'autre journée l'autre vendredi abetaki je crois hier je crois souvent abeti ya tona abeta lelo 6000 places dans Zénith à Toulouse, les enfants malades étaient, bah concert ce sont nos bêtes en France. Parce que c'est un concert aux zones athées. Parce que pas bon parce qu'on comprend le thé. Au moins ni banda de personnes beaucoup maman. Fallait ça bêter à Zénith à Paris. Oh autour de la terre. Oh il y a bien souvent la terre. Oh voilà terre, il y a qui rouge. Et ça là en 2012 je crois. Moi j'ai bien en 2012, sur la bourse c'était 2012-2013. Ah on bête ça bête d'abord tu la bête. A bête mon ba kit. On t'appelle c'est ta carte concert mon. Pour police, venez voir. Tout le temps, il fallait arriver. Il y a un concert. Il y a un limite. Il y a une limite imaginaire. Il y a un limite. Il y a la même personne qui est la France, la Belgique, la Suisse, tout. Tu dois connaître que c'est vraiment un candidat pour le moment. Il y a un attention, il y a un peu de belé. Il y a un peu de belé. Il y a un peu de manière. Guinée, West Afrique. Il paraît côté Rwanda il y a un visa na film mais na Congo besoin visa siko yandeni bazui donc on dit ambassade ya Congo et comme na Rwanda tondeni que Rwanda zali mona musala ya bateau to benga on ba occidentaux on devrait bambo to vendre pa ya Rwanda ko mona musala bango ba personne dans la mission monte bien la Rwanda premier pays producteur ya coltan na sama beneza na coltan ko ya mweza mboka mkie ba kopi ko bimisa ta ba visa ba osala mama minene ba nini siko na mboka o bena minene o na ba bengi RDC lo makasi pozo visa likambo yango na loko to bandela sumutuna pona nezo bimela ka kuna pona nini ezo bimela kuna bato nyonso baye oyo héritier wataye na soki 30 quelques personnes to moni bazakari babasi bazawa nani oyo papi mboma bazawa bavisa wana euti na Rwanda yango ambassade komi kuna ou bien eza makambo nini betela biso na lisolo toyeba na balandi nyonso baolanda biso na Sandra la grande news yango nde Florence Dio Mandela na pesi yo bambote ebele ye moko Michou Kenzo Jan Wedge bambote ebele Nicole Mbidi bolanda biso kwa et ça la bien donc amona bien Jan Wedge mutulanga donc on a certa quoi donc toko omoni ndengo le bimama parce que Rwanda des années kola bana misala bamboko to vandi chino mbosko mona musala ya ngakame Rwanda ngakame mona musala bango donc bapesi bango so balasi Congo babisa Congo na face à monde kimboka moko neti apasi ndenge otino mbaki kino mboko ese kufa epolo so du Congo kufa tezana na koma pour le système de koma to lukamunga ngabie dominga ngatu batete Congo bakopesa traitement te bala musete pour akufi tezana na koma alobaki ekufa déjà po akuta yango déjà ya kobeba sikoyo na mwata muke kako esali ekomosa neti kilo wana nyonso ya kobeba oyo ya kala batiango na mutuna yango alobaki ezalaka déjà ya kobeba ngate muna bebisi yango yala moni président lobela yo neti na South Rwanda mamamoni ezandela moni soko mutu moni ntango ozoya ezanga jouer te napesa exemple moko simple nende konanga bomona lobaka nanga toujours moko mais soko expliquer pour ça donc expliquer explication moko simple peu facile pour mutu à comprendre yango omoni na balet joueur azobeta napesa exemple emili ya ataka de pointe 9 ntango ozobeta bale 9 oyono ndenge eza wana bon yo monde mununga azobeta wana na par exemple neti na équipe na ya Congo parce que na Congo les patriotes zela kwa mbokani aza kobeta bale aza 9 petit sope bakambu bakagol pas à 9 mais bakambu bakagol avant net na ba mais mbokani aza na terrain azobeta mais azo marquer bité ibenge so entraîner na tele babi bon bakambu zongo na ndenge mbokani azobeta azo chabite mais mon so système de jeu ça bon to yo ko to chabi mbokani parfois betaki 60 minutes match c'est 30 minutes bakamba koti na 30 minutes akamba comme on a babi
il bien entraîné ce qui mais yo bakambu o entraîné pour nous bana la chabi mboka nous za ka 60 minutes de chabi ke bon on va 30 minutes de chabi mais après ça il y a côté qui n'est pas na chabi na comment réclamer comme vous disait que nous avons fait 60 minutes déjà mboka na fait déjà 60 minutes mboka nous avons na côté 30 minutes na bakambu pour na chabi elo makasi oyo mama na révélation donc muto ya rapona ko changer pour la changer mon angela américain alobaki nde na bealawa na biso oyo ekota pouvoir baya mpona koreklame te yaka nde mpona kochange koporte changement poso ozotala bi ntongo na okota na oyebi eloko na kosala pouvoir tout musée ata nalingaki te na mabe nde so barwandais na kompo bobomaka biso mere ntango ayaka biso toyaka na bapoto awa ntango ayaka toyoka changement na toye na kine babika na 3 ans mpo asalaka na 3 ans etatana akufi mais atiaki quantité populaire bato na baba koma ekate respect komaki biso bango respecte mpa mobe opo achange abana bate te ngai yaka siko mobutu asala 32 ans abana ta 32 ans mobutu te azalaki na barenovation ya ye nde ntango ya ye po ntango bandaki kosala bacampagne ne maka moto bongo yebeteke mboka eza bongo abana badija te excuse mama ke kana mbe obobenga kabila abomi mboko oyo boye mete oya po tochange topesa bino misala policier asomba voiture policier asomba ndako azala bien banda ya ti lelo policier na voiture na pa basombi te ndako na asombi te salaire kaka $100 abino bapolicier na bakisi bino salaire nazobosana ke obakisi salaire ntango policier bandaki kozwa $100 wana ezalaki na 55,000 francs ezalaki na ba 160,000 francs pardon $100 sikoyo omati obina policier na futa $100 comme 260,000 pouvoir d'achat kiti monnaie chutite oui chutite a perdre de pouvoir d'achat moni ça comme de bango ba ikola fo yaki de comme 600 mandi so zale ki comme plus beau ça va de comme 600 au fait de ça faut pas te salaire au moins les ça les aka ça mais sous même valeur même valeur la santé moni 100 € na 100 marque elle a même valeur na yoga ipe babengi saki ba conteneur ya bambisi ke mbisi ekita soso ekita bafongoli na kati eloko eza te wana so faute ka ya président ou bien faute po président mpe aza na bato oyo atinda bato mpe bazobebisa eza entourage mpe so ya président ntango ye alobi bosala boye bango bakomi kuna basali na bango te wana mpe faute ndeka bamesa faute parce que babengaka président alinali garant ya bon fonctionnement ya bainstitution président azako entraîner équipe ti so jour ofute obimisa eti akotika na terrain depo ozofute soki mais azobimisa pete soki moto asala mabe donc eza bamascarade omoni neti mbi neti bamakamere bayibaki 400 mbongo ebima na compte ya l'état mpona batravaux à 100 jours po eza travaux à 100 jours na programme à 100 jours mbongo programme eza 466 millions c'est 466 millions basambisaka na kamere mpona 57 millions ebomisana juge ya bato juge yani atika mosila bana pour rien mbongo mosusu okenda so bakoti na boloko bakoti bango na boloko mpona kodafe bango mokili mo na kamere kutu azalaki ningo na boloko te bango se otobota ti amidi aboti na boloko ateleze ozomona azalaki na boloko me mwasa otobota alaki na boloko ni donc zaka basiko eloko mo mpe na moni nde nini motu oyo Masaro azalaka na prison sikoyo motu oyo apesaki Masaro mbongo mpo lelo Masaro asali boye abimi provisoirement sikoyo ndenge nini Masaro atikali kaka kuna bongo basango ya vie na biso sango ya mundibu papa wana ya mundele nani ko kombo na ye nani sango ya Jamal sikoyo eza ndenge ni Jamal ko mama loba na moni na profiter ko tuna mama seso ona lingana ye ba meza ndenge ni mama ba Jamal wana bazala ba contre monta prison dans mon côté bon et là on a professeur qui Masara na prison pour la mboka na tout est possible donc pour mon côté la tête tout ensemble balingi et là les autres qui Masara za na bolo bolo mona za bolo mona ki alati bena elamba mwa batu ya ba prisonnier alati chemise ya prisonnier na kata prison mais là chemise ya prisonnier ka c'est na bo tourner film et là je pense que c'est l'émission donc on a eu ça film on a film mais ça ba distraction on va distraire peuple pour pas tourner peuple mais kasibino na kate olobaki ke ndenge za bongo batu musu banolo banati lomba zo kanga bango kangela biso ye siko yo so benga ko filme nazo comprendre filme ndeni tout le moment a kanga mutu parce que Willy Bakonga bakanga kieti na Brazzaville na mwane bonzo bakisa ko tu makalo akimi akima ka États-Unis ndeto solo boy azonga c'est les partis politiques ne à côté là union sanitaire là-bas sacré de mes salés. Ils ont une sanitaire. Une salée secret, une sanitaire. Pour le côté de la sacré, ils ont une sacré pour les mêmes bateaux.
maman bato oyo baéchoué na 18 ans ngo babebisi mboka oyo ya banenge koloba totelemaki biso tona ye Tshilombo ya me bato wana to bazingi epena osatandela ni mama moto asali eloko te so bozela asala eloko nini asala eloko te nde olobenda neti na 3 ans o bango mpo bango bato bele bango bango botikele eta tala ndako nana tongi oyo Jean-Marc na Kingabwa tala wana ndako atongi na Kingabwa tala ndako kabuya azotonga na nsima motel fekini tala bambongo bakuna bandako basoyi bandako na bapisele na partout bapoto na bacanada États-Unis kala na ntango okende ene donc bango nde babonga peuple na ntango moke batikele eta me biso tokotikele eta tozonga ye azobonga Jean-Marc Kabunda azalaki bongo te tomonde ayaki otiku machine nde akoma ntina nde tala mipango wana na kingo mpenza stima konge basala bacinema basala sport bapiscine en polaire bilo na image jusqu'à na 3 ans bango bakomi bongo na 3 ans bango na batinga kuna mbongo ndenge me na 3 ans totikele eta soki omoni eloko okokote okoya te donc moto ayaka ata kosala candidature azoya ayaka déjà na programme ne ayebi déjà oyo akokosala mpona motu na be déjà na kosala soki 5 ans surtout opostule na bélection lokuta obiso tocontracte mpona ozotuna mituna na respect public na respect na yo mpe mama na bandeko bana azofuna limbola donc ntango ayaki déjà ayebaki maladi place eza place eza place eza na kongo place bona osimba place mais donc eza kibudi mpe bana obeta bale omona récréation école donc moi mosusu obeta bale bafotere bale obeta bale te abetaka kibudi ayebi nde yakomaitrise baite kanga contrôle abeta te parce que so yeka atile nde tino bazotatone basode moto te problème asili na njengo 14 millions bayibi mbongo ya francophonie tino lota mabulu na stade du vraiment etimolami donc bazo ebele ko bakosala te mpe akosala leloko moko te ade otikeli santa parce que ye aza wana batie kotia mpo na mission bakabolaka ya congo bazo bomengo ya congo burundi aotonga nzela ya train batuna ye mo Tshilombo ekute combien ayebi na yebi te mama sanda ezala kwa yo otongisa ndako no batuna sikoyo okebo mama sanda ne ndako no oyo otongaki wana eza combien oyo boyebi te okosenga maso asali de vite mais ye moto ayebi te siko ye moto akabiki azokamba mboka ayebi te surtout toyeba ndeni donc ezali mpasi mpe mawa mingi na bato wana ezala bamusicien ezala tala bukuzo bao bamusicien basali balobaka biso tolingaka bango tete tozoboma culture mais bayibi mbongo ebembe ya moninga na bango wana tuninga motuna motema oyebi so mpona nini bayibi mbongo ebembe kasi bapasi yango kaka yango wana te bapasi yango kaka yango wana donc ntango omoni mbongo sikoyo wana so faute kaka ya président wana mpe mo lokoso mpe lisu biso mbongo lisusu kasi mama misapolaka na motu te so babi soki motu eza maladi nzoto moyiba ekobela yango mona bato susu so asala fune to abengi akoti na hôpital mais baomona minganga babiso tobendi kaka basinga mais bamusicien oyo mpe tokeba bamusicien oyo bayibi mbongo baloba na bayibi mbongo manda chan mama mbilabel nani oyo baredi banani bango te bango botelemela bango mingi te oyo bakombata batelemela bayibi nango mbongo te bazalaki kuna te fere azalaki te jibe azalaki te nani wer azalaki te oyo nani wata azalaki te fabrigaz azalaki te mondigo azalaki te na bainos biba bango nyonso bazalaki te mais bato bazalaki kuna bango bayaka nango bersi te bazenit te moni eza nango mpona bongo te alors te bamusicien bango to na sabe bango bakoki kono mpe kosala banzembo mpona mokili oyoka baotolala mingi parce que yo talaka bato momba bayefaka nde bango babengaka matolo biso bana afable dosanga bato mbongo tolakidi tola isundu kasi mpo bango kuna basomba basede na bango mpona biso eza piraterie nini donc biso moko mpe tobebisaka donc eza kaka pasi eza pasi donc mama na ngai ezali pasi nde olobi pasi mpona bamission pourquoi parce que bato bazopirate bamusike yango pourquoi bazopirate mpona moto tokolaka na kisasa wana mpo biso na bana kisasa pena ya ntongo première heure pena très tôt matin biso toyaki bapapa kuna ndako papa pena sio mbongo abikene ya édition pena osomba diske ebimi papa zozo salaire aopirate pas zozwa salaire donc ozanga salaire bafutaki te kozanga mama omoni neti kaka kongo bamission na so bayebaki valeur na bango soki pena mboka eza bien nde biso tokolinga kongo oyo ya biso tokolinga ekoma bien omoni kaka diske cd otoyaka diske mona $1 bakoma na mbongo toya 80 millions d'habitants par exemple nde baestimaka totiekaka 80 millions totiekaka peut-être 20 millions kaka ya population basombi akoma mona $20 yomona mission américaine na bongo tutu
na ba Nigérien bon moto fa somba fa na mbongo ensemble CD ndeni fufu de relais za kote bon ba na CD ndeni mais soka zo sala pena salaire les habits na moto ko sala pour na peuple asomba ba ko mbongo ba mo ba mesien faut pas bunda ba véhiculer des messages donc to bunda ba to ba mettre ça maman to kutana ba mesien ba wona to vana ba moto na ba if kambala na mi journaliste na parler de cela pour ça d'ailleurs capre mon bureau lo ndo ça bilo ko sensibiliser ba boye batembo yo bisa lo nini ezo le kana mboka na mokili ba no tile kana konto ba sala ngo bango tu mise to longo na zateme je ne te libérer mboka muto mto comprendre mbalo nini aux enfants na Congo les arabes étaient ils ont toujours libéré donc ingeti. OK, merci boyoki ndenge papa lobi ba ono so pesa nga mituna na bango na tuni bozupe biyano na bino vraiment eleki kitoko makasi oyo ramna bongo penza ezali azo défendre moko na muninga ezambala liboso bomoni mezambala suka te obando leka pona pesa basango ya mboka ono sana mituna na ye oyo nyonso azana likamba koloba oyo biso to lobite awa. En tout cas, mutaza parfaite ezaraki. Et comme il fallait tout n'aboy, il fallait tout n'aboy. Alors beaucoup mawana na se pombala sima, malem be. Toke na molo nde na lobaka. Bonga kaka. Nzamba lola mona bino. Moi bambote lobi ndeni. Wana bato o pesa ba salutation. Poto lobi déjà peza ebele. Cameraman na osala sune. Tokomi na suka vraiment o lobi ndeni moi bambote nani loba suka poto chité na biso. Merci Mengi, la petite brambo de la peuple congolais, la petite on a soldambo, les petits dans le courage, donc moral toujours, les bénis de la moral d'affaires, petit c'est pas procédure de la presse, donc les qui n'ont pas dit qu'il y a Banguna, donc on a mis ce bateau pour les avancer dans le monde amical, et ça allait toujours dans ma casa, la force déjà, force vous avez déjà, tant de perdre moi, on a son moi, on a eu pas de rater, petit c'est dans mon sujet, pas bon, moi on est à 16 ans, quand on est en Congo, comme on a un blague, mais tu l'as télé, aux hommes aussi ma casse. Mandela bien toujours qui va venir dans Tokolonga la personne moto la personne moto la bande kono surtout au besoin na Congo ba aller bolotwa ba niko maengele ba pese pe na photo Tokolonga mettre niko Tokolonga pour na libérer mboka na biso toko kotika mboka na mboka ba rondete banguna te Tokolonga pe na kebi susu zakari wa baso keba na docteur Mukwenge keba na docteur Mukwenge za moninga te jamais ne on ba kia sur la fond de commerce pour le maman là ba maman ne ba vela ba kufa pour ba vela mo simete ba vela mo note mais tant to libérer pour aller to koyeba makambo nini bokozana ngo pe bande ko tozana bomoko tozana bokabonete Congo eza biso nous autorisé tata so maman zo bobo sa te to ya susu le 18 pour na ko bundisa ko telemela bato pour na ba mona ke congolais azali ya ko sila pe hotel ba pe pesa mbote na mettre ko saye pe na bande mo sa les gendarmes bazana YouTube et TikTok en tout cas, vous avez le mot maman Véro et toi le monde. En tout cas, nous allons ensemble, bino surtout, nous on a bino mère à parler peu, donc il y a eu check, donc il te voit mon yebi, pas un donc il y a eu et c'est donc vous avez le monde surtout, tout beau c'est bino te, vous avez le monde botte na mon père, na maman Sandra la grande, News TV, le bien bande ko s'abonner sur maman, na chaîne me soutenir Sandra la grande News TV. Vous s'abonner, vous liker, vous partager l'émission dans l'émission de s'abonner, liker, partager l'émission pour la. Et c'est la minute désormais, bon, on a combattu des stars qui la met. Awa, na katia, et tando la personne de mingi, na ya na soleil bokechu, ya kimi ya nzambe za na yo, de la baine de kimi ya nzamba batelo, na les bottes donc, on est ensemble. Le peuple gagne toujours, le Congo ne tombera jamais, on est ensemble. Voilà Congo c'est cas, il y a bien un certain Merci. Tosisi na biso boyoki ndenge beki